Sosola Eva Patrick balandi mbote na biso tozali bisika binso tobelemi ngonga yango yo bolandaka émission na bino Sosola o esalemi bongo na mwana mboka Eva Patrick na ba chaîne na bino en ligne oboyebi mingi Eva Patrick TV et là comment on a ça ko singa bino bo s'abonner bandeko bo s'abonner massivement soko potali kabela pe baninga. Merci beaucoup na bandeko o ba partager la vidéo na biso ba partager ka émission na biso partout en tout cas. Merci pour la fidélité. Bo pesa ka bandeko bo te ya ka bango pe bo sala mosala vrai évangéliste. Pourvu que non Sosola azwa ba abonné penza ya ebele ba koki ko pesa biso poa ya ko sala bino mosala on a ko sala bino sans être téléguidé par qui que ce soit, sans être télécommandé par qui que ce soit. C'est dans le babongo. Pour n'aller téléroman, nous trouvons que ça la super moi téléroman d'ailleurs ça au téléguidé mout. Kende boy, le baboy, sala boy. Mais biso, tozali ko salango na esprit libre. Nyonso donc toza wana pona ko pesa pole na makambo nyonso surtout na côté ya peuple ndé bisika biso to beleni. N'oubliez pas que du côté peuple, c'est le côté le plus faible. Bato bazala pouvoir, ils se prennent pour les plus forts. Donc badilo qu'on a photo dénoncer yango. Parce que pouvoir on a et où t'as pas peuple. Tout ça la pouvoir va bengi démocratie. Fonde boyé ba makamboana que la démocratie c'est le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple. Donc fonde boyé ba que ça ko uta na peuple. Mo konzi a pouvoir et zande peuple biso yeyo. Ya mo photo pesa la bino pole na makambo nyonso. Pour être to banga sur le côté to yeba na kotonga mboka na biso ekende liboso Sosola ezali programme na bino émission na bino ya biso nyonso Eva Patrick lelo bandeko torobeta sete na makambo moko o babengi ram bandeko ebele babenga kingai de partout qui cherche babengi eza na bandeko moko pe baza ko organiser marche na bango d'ici les 2 lobby et kozala jeudi lobby kuna mukolo mwa jeudi ba projeter marche na bango na Kinshasa pour être batambola contre ram ngana zo benga ram mais na kopesa bino contexte ya taxe parce que ram eza na ndenge na yango taxe pe eza na ndenge na yango donc selon batu mususu balobaki ram eza taxe ba congolais baza na bitu ya futa taxe te mais lelo na robeta sete na pole nyonso na matali ram na kosuka siko na ba bavure policière na robeta sete na ba policier na biso policier moko ba pèse biso information que par erreur abomi mokonzi na ye colonel Kasongo akufi donc il faut topé sa pole car ba policier ya bataillon de garde te même ba policier ya circulation routière ba auto bengi ba PCR ba roulage donc to robeta ba sete pona kozongi sa mutuna nzela na ye donc ba responsabilité za partager toza na mbujima ya Kasa oriental to robeta ba sete na ba personne na biso mbujima na ba bavure esalemi na kin nde to ya ko chuter sikoyo na ba pesa leçon na bandeko bazali ko se comporter très mal na bandeko oyo bazali ko kamba biso pe très mal parce que la responsabilité est partagée. Eva Patrick mwana kanda bilomba bandeko balandi toza na dossier ram selon bato oyo bayebi makambo na malamu baexplikaki biso banda mokolo mwa lobi ke ram eza mokolo mwa lobi kutu te banda ram wana ebimaki baexplikaki biso bamekaki koexplike biso ram ezali koloba registre des appareils mobiles bon eza na oyo akombo registre des appareils mobiles mais bandeko bolandanga malamu a toza na Sosola selon explication de komoko expert o azalaki motinda lipona koloba na kombo ya bato o batindi to l'état nakoloba bongo na l'état parce que makambo boye koki kosalema sous l'œil impuissant ya l'état te so l'état zotika ngo c'est-à-dire l'état permettre que makambo eleka ram wana registre wana ezali nini bandeko pona ba congolais bazali kolanda biso na minute oyo registre wana ekomi taxe so bobenga ngo redevance so bobenga ngo taxe
so bobengango soki impôt to so bobengango ezambongo ba congolais bazali kofuta na mukuse to bengango mpaku tona komo musoko pesa ngote oui ba mpaku esengeli to futa atake ba citoyen nazo encourager ba jeune biso nazo encourager ba citoyen non ba congolais ba yeba la kofuta ba mpaku ya l'état parce que ba mpaku ya l'état ya wana ezali ko salisa l'état sa nini asala misala lenge elongo bani bande ko skobolanda chaque fois qu'il y a eu une taxe oyo balingi batia bafandelaka yango na bato oyo tobengi baparlementaire bato oyo tobengi batindani ya peuple badepute bafandeli dossier wana bavote loi bamoni ke no mpaku oyo tolingi tovote ezali malamu eza nécessaire ekoki kokotisela l'état mbongo na kuen songolo to pakala po ete l'état suisse misala songolo to pakala bafandeli yango batrouve nécessité na yango basali nini bavote bamanso bavote na niveau ya assemblée nationale esukaka wana te bamemaka yango na sénat peut examiner yango mpe adopter yango soki eleki eke siko na mokonzi ya mboka le chef de l'état nde akosala nini akosigne po apromulge yango ou soit atie mokolo to ebongo abimisi yango polele po ete bato basala nini bayeba esukaka wana te nsima ya kobimisa yango epa mokonzi ya mboka bapesaka dele bapesaka mikolo eza na balwa bataxe mosusu oyo basili kovote bapeselaka yango mpe ata mobu mobimba bakopesela yango mpe ata 6 mois pratiquement so bapesi bongo ezalaka moment ya bakomission moko ya communication commission moko ya propagande pour ete bacommuniquer jusqu'au plus petit peuple ayeba ke eloko oyo tala importance na yango soki ofuti tala eloko ekokomela biso bandeko sikobolanda biso malamu me biso tolali tolamuki boye ramu bato communiquer baza te toza komituna en réalité taxe oyo ya ramu euti na lola to euti kaka na mokili oyo mpo soki mpe euti na mokili oyo toboyi te kofuta me ndenge lolenge bango bamemeli biso yango ezali kokamwisa peuple omoni eloko mosusu okokosalema boye bato bakoboya kofuta eza mpo teke no eloko wana eza mabe te mpo ete bino kokommunike nde mabe usoto boboyi kokommunike nayebi te bapesaka bino mbongo ya kokommunike boliaka to ezala nde nini leta so omoni ke no bato bopesaka mbongo mpo bakommunike bazolia yake mpo na biso mpo biso nde tofandaka na bapetit peuple bosangisaka bagroupe ya bajeune eza na baasbel ebele na kati ya bakartier eza na bapetit groupe na kati ya bakartier borepertorie bango nyonso bango bazali koevre légalement bofinanse bango nde bakosala campagne bango nde bakosala propagande bango nde bakosala de façon ke eloko wana eyebana jusqu'au plus petit peuple me nayebi te so l'état apesaka mbongo esuwaka na baministre baliaka nayebi te maintenant bocommunike te osutuki boye moto ake kotia crédit na ye ya pasi pa bakati nini ramalie nzambe eloko tolobelaki yango na ebandeli ntango ebimaki siko bato balingaka kokommunike très mal bakommunike balobi ete no mokonzi ya mboka fati beton aboyi alobi ram ekoleka lisusu te asupprime taxe ya ram wana koendormir peuple bien aimé koendormir peuple au meurtri peuple au affligé peuple au baboma pendant des décennies et décennies peuple alali bakosie mwa moke boye asutuka lisusu ram awa tozoloba awa ram epeli moto bandeko na Congo aram epeli moto ezaka otie crédit bakati ndeko moko abimelinga na tongo lobi papa eva makambo ya ram moto kosuka wapi
Non, il faut qu'on foute la taxe. Mais là, il dit que téléphone, tant que tu sommes à téléphone et bandeli, nous sommes frappés par une taxe là-bas appelée TVA. Dans la facture, on a dit que dès l'achat de téléphone, et ça, la taxe, moi, tu fout. Après, tu sommes à crédit, tu sommes à forfait, à mégabytes, pour faire nourrir le service de communication. Yoga na mutuna mo na zako mituna ba mamu oba swaka ya ramo wana ekendaka wapi yo boki ko pesa biso pour l'été na makambo wana ministre de communication za wapi porte-parole ya gouvernement oza wapi viens na Patrick Muyaya oza wapi boki ko éclaircir biso te peuple o to yeba ce qui se passe bande ko ya ba communication ba Vodacom ba Orange ba nini no bande ko wana na ko dénoncer mafia mususu bato baza ko sala biso surtout Vodacom na beleli o 3 fois Vodacom oza la problème sérieux na peuple congolais bambongo oyo bino bobimisaka bambongo oyo biso to koti sakwana bokendaka nango wapi soki botia on na caisse à l'état bolakisa biso clairement ndenge kendaka. Puis la papa que belle to futa na mboka o tozomona musala na ngote ba vignette toza ko futa chaque jour tala banzela toza ko tambola contrôle technique ou malonga te mais to futa la rango mbongo tala banzela toza ko tambola et ça veut dire ba to bazo futa texte mais bazo mona quand même bilembo Vodacom na ochuko bele na yo. Soko lingi ko tika ba jeune yo wana toko landela yo soko lingi te toko landelo tina suka. Vodacom a un système moko boy na M-Pesa. Soki o lingi ko tuna solde na yo na M-Pesa azo facturer yo. Soki 120 francs. Soki 100 combien? Mais on gata ka muke obokata ka wana imaginez à chaque fois que naza na posa na tout na solde na ngai. Soki naza par exemple na 1000 francs na carte compte. Mais na meki ko tout na solde na ngai na pendant 10 fois. 1000 francs na bako mela yango bako lia. Ça c'est de l'escroquerie vivante. Comment est-ce que vous avez la peuple là-bas? Et puis le gouvernement n'habite, l'État n'habite sur l'État n'habite soit qu'il n'a mon ben moto à zala kakak. Biloko ba koki ko landela ngote poani. Boy bien que ba service wana ba saka ba to ba technique ba saka na ba terme na mo ya lukuta. Bino pe bo luka batuna bino ba yebi domaine wana malab. Bo tsia ba ngo ba landela pour que peuple la nyoko mate. Comment expliquer que ngana zo tuna solde na nga ya M-Pesa, mo zo katanga mongo. Ozo katanga na tina ni. So botani numéro na nga ya Vodacom, botala bien, na tchaka su numéro Vodacom, to botala ngo ata crédit na sa tchaka te. Ata M-Pesa ko na tchaka te. De oza na mongo na compte ebite ke ça combien? O meki ko tuna bo bakatio na no frère moko bo likolo. Po ezaki muyibi. Ezaki muyibi. Ça c'est du vol, de l'escroquerie, c'est ça le vrai terme. Vodacom. Personne ne éclairage sur ces dossiers. Ce qui te dénoncer qui n'en a souka. Comme un comportement de l'engebou nimboy. C'est comme à Tuyara. Et ça, Vodacom y est mon côté. Basangani, bangonyo sonné, basan à ta communication. On me dit au tia, ba smartphone, Android. Otia ebabwilio. Ndeko mo ebisinga dino Congolais azaka na habitude à futa taxe te. Tala lelo ba étudier na biso bangwana bazo étudier baza kotanga kuna na wifi gratuit. Ndeko yebizaka nani? Ba étudier ba otanga kuna na wifi gratuit. Mais siko mama o ateka na matembele kuna na kwe wana ozaka na mkokoli na yo bozo kata wa credit wana. Azo gagner ni na ram. Yebizaka na o gagner ni na ram. Boyebi ba taxe oyebi ba mongo ba étudier ba futa na université kuna. Et ça mongo ekokaki ko suffire pour être ba régler dossier wifi gratuit na pona bango. C'est pas tout le monde qui est étudiant. Mais si ko ram bo catégoriser te bozui kaka mbongo ba tunyonso bozo lia, bozo zoa. Mais comme moment ya wifi et comme ya batu ba étudiant kuna boyebi ça ba étudiant. Na retourne pe ba étudiant ba pesa na efficacité ya wifi wana.
Baby sana wifi wana ezandenge nini. Eza efficace to eza pona yoka ki ba rumeur kuna ke non eloko wana eza ngo lanterre. Bobaki ya bogotia wifi na bino na bakwe nyonso oui c'est vrai. Muto azoko sala mukokoli wifi ko sali sena nini. Bobo poni boka te ram. Ram place na kozwela yo ram. Ah, olapa. Mesdames et messieurs, babiloko akofonde to dénoncer yango. Bandeko ba communicaka ba pesa biso éclairage. Ce qui peut éclaircir le peuple, to futa na biso pa kuwana sans problème. Biso sera na posa ke fatia longa. Et longa fatia zelonga ya peuple. Ba continue biso wakamba biso so ba longi ce peuple qui gagne. Mais babiloko moko na ba flou na kati na ngo to sepela te. Émission est un objectif, il y a pour éduquer la masse. Nous éduquons le gouvernement, nous avons interpeller le gouvernement face à leurs responsabilités. Nous avons éduquer masse, population, chacun a un droit, une obligation, un devoir. Et ça, petit peuple, il faut saler la yango. Na dénoncer ki makambo batu na biso CA ndenge bazo sala ba négocier aboka nteteke na suki wana te na kozongela lisusu botiki mafia wana te na koya lisu na kotala so bosili botiki mafia wana te ya koteka ba kilo wana ndeko Eliezer merci beaucoup poete na landaki vous avez emboîté le pas merci na betaki dossier wana vendredi. Merci de Eliezer. Aïe combattre pas bêter en peu dimanche. Ba journaliste ba fandi ba o baza ko dénoncer te wana. Batika ka peuple akufa. Batika peuple akufa. Bande kotozo le belasiko ba vure ya ba policier. Prière de vous abonner sur votre chaîne Eva Patrick TV et appuyer sur la cloche de notification pour ne rater aucune de nos vidéos. Merci de votre Sosola. Ba policier na biso, en tout cas, c'est regrettable. Ndeko policier, la personne bote place aux arts. La police nationale congolaise. Oza police nationale congolaise. Bola kisaka professionnalisme na bino. Bola kisaka professionnalisme na bino. Makambo moko toza komona, ce n'est pas tous les policiers. Mais na branche mwa ba policiers eza soni makasi. Voire même ba konzi mususu ya la police eza soni makasi. Boza ko flingi samboka na biso na niveau international bato ba kotala, on sent que notre police n'est pas vraiment professionnelle. Mais biso to sepela ka teke bato baba na kofinga biso que na police na biso eza professionnelle to sepela te. La police doit faire son travail avec tout professionnalisme. Dernièrement à Otoyokaki policier moko bomaki étudiant kuna na Unikin. Ezaki na kin kuna na Kishasa. Policier abomi étudiant. Un policier qui se permet ya robeta bale ko bomande konaye citoyen de konaye. Est-ce que la police biso tozalaka nango oyo? Baza vraiment la police bien formée ou bien recrutée seulement? Pour que non, nazangalé qui n'a petit moko boazo kema, petit nanga zo mona passe comme ça na côté na la police, loko langa naza colonel major naza général. Bote naga pe compte bandeko, il y a éthique, il y a probité morale, pe il y a lolenga mutu ya ye ya kozala. Bote naga pe compte de ça. Dans la police, ce n'est pas n'importe où vous pouvez jeter koulou na boloko tie boyebo quitter. La police, ce n'est pas ça, mes frères et sœurs. Bakondi à la police, voilà, n'a malade. N'a pas kondi à mboka. Mundo qui, oh, et ça, moi, Simon, ça, qui vidéo dernièrement, à policier, à Canada, à Toronto.
apesi exemple azako lobela na général Sylvano Kasongo alobi na ye alobi tande biso nde toza boyo awa na la police soko koti na la police ezoteke le premier jour apesi mundu kite bakobanda siko koteste yo bakokoti ba formation wana eza jouer sur le plan psychologique et moral eza d'abord physique te après bosalaka rei bosali formation na bino militaire paramilitaire bosali esili mais bazali ko construire mutu balobi babandaka na kosalela mutu bakoki kotindo na poste moko boye babi musala na yo de tongo tipo ko ezanda ya kolokota ba papier na babalabala musala nozo sala ngo de tongo tipo ko moni mutu abwaki peut-être okuta ata eloko mo babwaki na desordre na sebo olokoti ne musala ba pension na kwena yo wana de tongo tipo ko okobeta ta 5 ans na musala moko wana eza ba test bamona tango nzale kozwa yo okozala boko ya kotanda to kozala bongo te bakolaki bakomona est-ce que na posa kosalela peuple na yo to kozala posa ngote soko silisi ndesi mabamoni que non obeli okomi vraiment professionnel nde ba peso est comme munduki wana ezate ya mineno ba pesa wana te eza revolver moko eloko mwana muke mwana mwasa na mutaza ou expliquer Abiba peso eloko wana. Ce n'est pas en un seul jour que tu peux mériter cela. Mais la police de biso moka oh na comprendre raté. Mbala kataka boye bou na koti la police oh so mundu ki yangoyo. Bala kisi soko tiebali boye beti papa eleli. Donc so mutu asakani beti boye akufi. Police il n'apprend que ça yesili ya soki wana. Mais mutu alolenge bongo asako mela bombe. Mutu alolenge bongo ko mela lotoko ya ndenge na ndenge. Mutololenge bongo me ozu mundu ko pesier. Si comme moment ya ba marche pour la réprimer ne basala kawana, la police ne peut jamais utiliser ba balle réelle, ba balle létale, non. La police doit utiliser ba gaz lacrymogène. Ba gaz wana soit na miso lembisaka batu. Bolu kaka ba matraque électronique. Ouais lembi sakabatu wana so beti mutu mkeboye bala moko alembi bo neutraliser mutu akokufa te akobela te nini te mais on neutraliser ye quand même obeti ba gaz wana milinga wana esui bango na biso lembisi bango bazongi mais la police na biso so qui marche eza la lamuka eza la bato basa contre pouvoir batini la police Mosala la police azaka suka moni civil azako ya c'est comme si ya mona net bazo ya pour obomaye sauve typé pa abonabité soki ezala ka fête bole lisaka bambuma wana to ezala ba anniversaire abasi na bino bolaka bango ndenge loba na neonanga Israël mutombo ezala ka anniversaire abasi na bino mais ozali place ko beta masoso no komo meka mo siko na nzoto ya mutu to ezala ka ndenge ni biloko wana toza ko condamner yango. Policier mokuna na kini. Selon ba explication na ba news, balobi que non abomi colonel wana par erreur. Ah! Par erreur. Yo za garde du corps ya colonel. Ndenge nini obomi ye mais obengi yango erreur. Erreur ya ndenge nini ekoki ko salima. Donc test na yo ya bale o ezaki na kati ya chambre za ko mekela ngoka na nzoto colonel. Nyonso wana c'est parce que la police n'est pas instruite comme il se doit. Dans le but de la police, mais un bon nombre de policiers. Tout ça va dénoncer les biloko vu oh tout ça li komona, makamo tout ça li ko vivre. Bande ko balandi, tobeta 7 minutes na matali la police. Gloire à Dieu quand même. Tout le monde la police a commis quand même ko changer plus tout ça ko lo baba ça ko changer. So koute na bango butu na patrouille et dans les sous teke no ba fiya kayo ba binisako ba biloko nyonso na ngona poche te mais comme quand même so koute na bango mais faut ba yebo za ko uta wapi oza ko kende wapi ba identifier na butu so ba mono suspect ba bombi oti na tongo mais ça na bon nombre pe ba policier muso ba so ko bakana ba mentalité ya kalawana so ba kutanio faut ba botolo chombo babotolo mbongo babotolo na pièce d'identité on la kisi bango pièce ba ebiso biso to kolia pièce comportement moko wana nde koti na police de circulation routière ba pesseur na biso likamba ba pesseur
nasenga ki dernièrement na bémission na salaka dernièrement l'année passée nasenga na gouvernement Fati Beton lokola ozo s'occuper mingi na makambo wana otala dossier ba policier na ba militaire. Un policier militaire ne peut jamais être un mendiant. C'est impossible. Policier so mon ayo civil simple boy ah bon mon compte au Kabelre 500 mon compte lo tako ya policier bandam colonie policier comme la bisale liwana. Ba peser na banzela kokanga moto ba mituka na désordre baza koto sa ba normaté na tuni bango jour moko bazo bisanga non parce que ba chauffeur ba to sa rappel normaté. Est-ce qu'on peut prêcher par une bavure? Soit dit ba chauffeur ba auto sa normaté. Pourquoi ne pas chercher ba technique, ba méthode ouais koki ko zala purement humain pour que bo traquer ba to na baza ba civique. Makameza ko sala manambujima surtout na rond-point de l'Étoile. Ba pesa kuna. Omona ba fandi place ya ko orienter mituka baza kuna te. Bango baza la place o ba moni que non moi embouteillage eza, des places o mona baza ko vile, pour que moto soka leki, aleki ba boko li bossa kangi moto. Ya yebi que soka kangi moto, bala monko abiki jour wana ba kolia epa na ye. Mais so na ndeli pe banda na bango comment on appelle vie malonga te. Mikoshi bilakeli mabe po ba pasio bandeko baso komona bino boyebi amuti soki okanga mutu okanga moto kanga mona norma ndenge longo bami même makambo ezo koselema na miso ya bakonzi na bango baza komona me balobaka yango te balobela yango pete jour wana na kotiela bino image prochainement. Jour wana bakangi muto moto na désordre ba bousculer muto moto akwei na ba chauffeur na ba client même qui mi balé na chauffeur bazoki ba client bazo réclamer bazoki mais personne musala na liboso ezango ya kozwa moto po même moi na bureau kuna ba kende ko taxe sorti 30 000 50 000 wana ndeko si ça passe na bino mais bato boko yisaki bato bazoki bato babukani wana bokoleka na bango ndeni bango bazakuna te. Pour ça, nous avons bakanga moto bakena ngokuna. Et dans la mituka misusu, et comment les gars, ba yebani. Na ndenge hotel bisa mutu komoni, ah yaya, ako kauka pena bolokola. On dirait njeta manga mowe kauka banda 2001. Atela mibo yaya. Atela mutu kawana efuti te, ezana ba nikanda te, eleki. O ba viru wana, en tout cas il faut tout corriger yango. To corriger yango to futaka ba vignette ba contrôle technique to sali saka mbongo to dépensaka ba sonance to futaka mikana nyosa mituka to futaka po nini po ete secteur na biso ya transport to mona banzela ebonga ndenge nini na ko futela mutuka na futela ngo mikanda me mutuka eza ko beba na ba eta banzela na bino. Nazomi mutu wana ngame nako futela ngo mikanda me nazomo na mongo na mona malonga te mongo mikanda wana salaka mabulu epai mutu kana ngezo beba amortissement ezokufa bande ko weba na ko corriger bizale liwana nazako interpeller ba autorité policière soki bo corriger loko yote prochainement to ko banda ko ya siko na ba toko baloya sikona ba makofi boyebi makofi ya sosola ndenge ezalaka makofi ya sosola sikomba to pesa siko pole awa tozana nkoloba toza kosenga bandeko bayeba na kozonga na nzela sosola Eva Patrick tokomi na suka mokolo mwalelo bandeko na bandi ete ngana bino tokutana lobi so nzamba sepeli ezali intérêt ya ba peuple nyonso ezali intérêt ya peuple congolais nyonso bisika nyonso azali kolanda biso na senga ki na bino nyonso ba kotala boso lisaka biso bokomela biso botinda ba message na bino ba doléance na bino botinda makambo oyo bisika biso bozwami biso toza pona kososola pona kopesa éclairage pona kopesa pole kozonga simate avant makambo nyonso tokolobela ngo ici pole opposition tout comme majorité awa makambo parti pris ezate ozala muto majorité ozala muto opposition awa place na yo ezali ozala bienvenu bani meona biso za na suka kuna
koyeba kozanga koyeba ezali liwa ya ndambu esengeli te peuple ayeba kino na suka Eva Patrick ngana bino tokutani na prochain numéro. Ciao. Yaye tulive na muntu Nasaye wabalengela bakushinga dimino. Yaye tulive na muntu.